Nakuti makambo eza mbala liboso te. Déjà nasala une partie ya soirée ya bamama, je pense que eza ba 2 ans passé, na honoraki bamama mpona bayaki bango nde balakisa biso nzela. Sikoyo kande ezalaka ke makanisi yango etambolaka partout, esali ke na badiaspora na emongi tozalaka tobi ke bamare baza, il faut totalaka bango, tozelaka kaka liwa te. Se bango balakisa biso nzela kende ebale ya basonia babiso toza te lelo comme bango bazali, ezaka basi te, na mibali mpe bazali. Donc ya malamu ezalaka te na mokie tomonaka bango. Toyebi bien ke mama Boli aza en pleine convalescence na Maroc. Tosouhaite mpe babon guérison. Biso nyonso bana na esika toza awa, tobaki toza na bamama na biso, toza na baya na biso, basali mosala oyo pendant longtemps. Tozala na bango, tokenda po tolai mosusu distance, toyaka boye, tokanisaka te. Tobi désormais makambo wana esili. Donc so toza na Kinshasa, faut tozwaka mpe temps ya kokutanaka, tokaboli ata mwa eloko ya komela. Tozalaki très bien reçu epa sere na biso Leya Ndaya, topesi ye merci. Tozalaki reçu epa sere na biso Bellevue, pour ne citer que cela, baoyo bamonaki barecevoir biso. Alors biso mpe na part na biso, tobai tokozonga te, tongai tomona bamama na biso. Je pense tosala mwa kobenga mwa ebele, mais mama Pembela amonani, topesi ye merci ya mingi. Topesi mama Alinga merci. Bandeko na bino ya basi si bayoki te, nakotambola na ngondo kobetaka. Oui, surtout bango. Nakobeta bango, na si nalobaki, nakobeta bango mpe ata naongangela bango, baoloba na ngai eloko te, ata batata na bango oyo balakisa bango mosala. Ozoyokanga nga na esengo ndenge Leya aye kokutana na bino kuna, Ursile mpe aye kokutana na bino kuna. Esengo na ngai na ndenge boyambaki ye, donc nasepeli ya koloba te. Mama komona bana na ye parmi baoyo bauti libanda mpe na baoyo bazalaka na ndenge toye kobetela ye tout, parce que je suis sûr que nauti oloba eloko moko ezalaki capital libanda par rapport ya bamama oyo. Donc on est obligé ya kosalaka baacte ya boye aussi longtemps ke baza na envie. Donc mama Linga, encore une fois, oza mama oyo oyambi biso na mosala oyo, oza na basouvenir na biso ntango tobandaki ntango bino. Merci encore une fois. Tozala bomoko, mama alobi déjà, mama alobi tozala bomoko. Koza bomoko, papa. Nalingi koswana te, nalingi bamakambo bapamba te. Leya Ndaya ayambi biso deux fois na ndako na ye. Tolie bien, totondi, tomeli, tolali, tolamuki. Belvi Kandi ayambi biso na ndako na ye, c'est-à-dire quand je parle de sa maison, c'est là où elle travaille. Tolie, tomeli, y a pas photo. Donc tozopesa baexemple na nouvelle génération, la jeunesse d'aujourd'hui. Prenez l'exemple. Mais lelo ekomi soki moto aye na nzungu ya biloko ya kolia, bokomi kobanga, bokomi na inquiétude. Ngai na banda otia poudre ya Sila, na otia poudre ya Ursile, na otia poudre ya Miracle, je me posais pas de questions parce que baza bandeko na ngai ya basi. Mais lelo bokomi na inquiétude moko, on dirait liwa nde ekomi pembeni, or que art nde fallait ezala pembeni na biso. Donc tosala effort, aimons-nous réellement vivants. Mama, Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. Toza yozela bavanda bango nyonso, tobenga bajournaliste bango si ye fa yokango ye kuta ekota, bazoke koloba makambo bazomaîtrise te. Bango baleka wana, bango bazoloba makambo bazomaîtrise te. Moi na presse aire mongo fozala na mayele ya koloba. Ebele basali kombo na nsima matanga ve Jani, bato bayeba ye bango. Mona musicien moko boye aza na vocal te, eloko te, akomoleka patouche bato oyo basali mbo baningisi mboka. Bato ebele sikoyo bwa matanga esili, totala bango. Nyonso ozalaka montre vie fai so montre te, mais boyebani mpe te. Nyonso mpona montre. Mpona montre. Et puis première fois namona moto akoti libala ayibi montre. Moto akoti libala ayibi. Ayibi montre, ça c'est grave. Ebele bakovanda. Tobondeli na nkombo na Yesu. Mokonzi Nzambe Papa, topesi yo merci mpo osangisi biso lisusu libota oyo. En tout cas tosengi yo merci mingi na oyo oyebi na kosala. Merci lokola obengi bandeko na biso oyo bayaki baaccompagnaki corps ya ndeko na biso Fai Janeti awa. Uta totikaki na mabele mpe basepelaki lisusu mokolo ya lelo koya kotala mama na bango, biso bandeko na bango tosangana elongo, tosolola, tolia elongo. Yezu Kristo tobeli Molimo na yo Mosantu eya kosunga biso, eya kokamba biso mpe eya kozala na biso elongo na nkombo na Yezu Kristo. Nyonso ekoleka oyo eleka na sa kimia na yo, renie na biso elongo. Bilei tokolia e contribuer na croissance mpe na santé et non e nuire. Kimia no ebika biso, banda na biso, milulu na biso, masolo na biso, tika tokosilisa na nkombo na Yesu. Na boye, tokosala lisusu une minute ya silence mpo na molimo ya ndeko na biso oyo touti kotika na demeure na ye ya suka, Gianni Faye. Amen. Amen. Ceci maman parole, maman lobana. Boyo baza bana. Jani wana lelo tokotie na mabele bana. Ye bango na 2 minutes si babandi kaka. Bango na 2 minutes si babandi kaka epa major. Si tobandi kaka tournage si babandi bamobulu na bango nabandi kobeta bango na mokongo oyoka jani kuna mama abeta bango mpenza makasi bana momba bayokaka te eh, soki moto asika ye mpo na tournage pa major tala bato balukaka matumoli ata bafisu tala alati kitoko te eloko te mama biloko kuna omona bosani surtout domaze buti te wana naboyi polemiki mpo naboti bino matumoli te bino tobisa bana naponaki bango te nasimbaki bango na maboko na nga mpe ata mwana moko te abetanga na mapeka lokola bamama mosusu bayali babeta na lipeka akitisi na suka na tendresse ezalaka te ozomona nga moko namipesa ye respect mpo nabota bango na hôpital nga moko nde namelisi bango mabele mpe nakoki eh, babotaka na hôpital eh, na maternité mais nalingaki te o oh, bana bamona nga mama nazoba nabima tababe te mpo basi oyo nabimi tababe basi na bango baopesa nga respect te hmm. nakokende lisu wapi tovandi na papa na bango 30 ans yango oyo mpe na 50 ans ya groupe salongo nakomi na combien il faut nayoka soni bana na nga mpe bango oyo baboti bana wana bobenga nga ko meme alinga boye te eh, meme alinga bo bamona esu meme alinga kuna akobinaka na bar akomelaka suka te te il faut namipesa respect yango wana nayebisaka bana oyo yanga génération balandi groupe salongo il faut bozala na respect na maa na motema bomoi nde biso toza na groupe salongo kamata babomengo babolingo bamabele bango nyonso na mwana olipati lipata otemisa elongi ne liboso na ngai te to aloba mpo na kobambe mbata mpe akozongisa te ata oyo ata esengo lokwa bazala na jamais mm. yango omoni mama linga asimba bana nyonso nayebisa bino ndako na bino yango ata outi wapi na okongo outi wapi nake epa mama nake epa mama atsela nga ata liboke lokwa nasali bokwa bolia mpo na mama eza te nasimba kaka mwana moko moko te problème na ngai ya libo soki nazala nayoki bino boza kodiskute to bozoyokana te boyebake mpo na ngai esala nga mpasi esengo na nga mpo bolanda nga na mosala oyo yanga mosala oyo yanga nafinga moto te eloko te ata botali bafilme na nga nyonso ya groupe salo biso toza bomoko saki na nga boye nakotika bomengo ye afungoli bomonaki nde toyambaki esengo ntango ayaki sela nga boye sipi mpo babengaka nga sipi nkombo na nga cyprienne babengaka nga sipi sipi sala boye nasali nakomi kababeli ko na bango ozomona eza te o oh, mama na akoma zoba mpo bapesa liputa basala boye te ye mokolo amema nga nakende kotourne ye ifoku moto ata ifoku ya moto atia bango baifoku nkombo ezali ngai nalingaka bino mingi bino mpe bolakisi bolingo na bino avant nano nakende okoma na 60 50 ans de carrière ya groupe salongo yango bolakisi ke ezolekela nga mpe honneur oyo bopesi nga na balabala na bandeko na bino batouche na barabi na basara sara yo moko omoni ndenge bandeko na yo baye kotala ngai oye kotala nga pesa nga bosa boye te poto balokotaka te poto basalaka nde mosala mbongo poto ya pasi e nasa boni niver oyo ndeko na okende na kotambolaka na baiver po azwaka mwa quelque chose atindelo yo obandi olobela ndeko mabe obandi ofinga nalingi nde kofinga te nga nasengi na bino nyonso bozala bomoko bomoko bomoni tala ndenge poto eningisi liwa jani botala lisusu kinshasa ndenge epesi ye valeur abimi chef coutumier kutu. Toloba ndenge donc yango wana azoba mama Denise, merci, merci mama Denise, merci mama, merci mama Fachi beton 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 beton, merci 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 na nyonso oyo bosala. Mpe problème na ngai nakokaka kokanga motema te, pardon, bocomprendre émotion wana boye. Bino nde bwa bana nga, nayebi ke naboti barabi na batouche, me nayebi ke bino bwa bana nga, pardon, namona bino. Ça va maman, ça va. Boza bomoko. Merci beaucoup. Merci beaucoup maman. C'est bon maman. Eza émotion ya mama komona bana na ye parmi baoyo bauti libanda mpe na baoyo bazalaka na ndenge toye kobetela ye tout, parce que je suis sûr que nauti oloba eloko moko ezalaki capital libanda par rapport ya bamama oyo. Donc on est obligé ya kosalaka baacte ya boye aussi longtemps ke baza na envie. Donc mama Lina, encore une fois, oza mama oyo oyambi biso na mosala oyo, oza na basouvenir na biso ntango tobandaki ya bino. Merci encore une fois. Tozala bomoko, mama alobi déjà, mama alobi tozala bomoko. Koza bomoko, papa. Nalingi koswana te, nalingi bamakambo bapamba te. Bana basi ba bandeko na bino, bomoni tolelaki vie kwedia na vie chab na kokodi oko bakomisaka etaba be partout, kokende ofilmake. Bomoni nde tole bandeko na bino ya basi baza lelo. Chéri na ye moko apesi ye mbongo, lobi pesanga yo ya ndeko na nga mwasi. Biso osali bona bavie inga na bashaba, ozomona ndeko na mwasi asali mabe, obengi ye, osoli neke koloba, omoni oyo nyonso eya malamu te. Bareseau sociaux ekoloba n'importe quoi, n'importe quoi, ata bino moko ya nasengi bino kisi nga natikeli bino ka boza bomoko, bolingo, mpe bolinga basi na bino ya bandako. Boyoki nga? Basi na bino ya bandako balinga bino, mpo bino nde bana mama. Merci mama, boko mpona mama. Eza ozwa mwa liloba par rapport à kaka président syndicat lokola defo sino akomi. Merci beaucoup encore une fois. Kende kuna, kende kuna kuna. Merci beaucoup encore une fois. Quicksilver Nazoloba. Tu es venu en retard. Calme-toi, maman. Oui, en retard. Beaucoup, merci beaucoup encore une fois. Na maman lobi. Maman, pour la personne mokongo te, omoni makambo olobi aza ba initiative oyo tosololaki yango déjà entre nous. Bisha, tosolo yango tosololaki. Ouais, tosololaki yango makambo oyo eza no nouveau départ. Donc eza lokola kutu Nzambe moto alobeli yo na makambo oyo biso deya tosololaki. Donc voilà, tolingi susu bamakambo ya bazoba te. Départ ya Yafai epesi biso mwa intelligence to vision ya makambo ebele. Donc mama Linga, ndongo oza boye, yo moko okopesa biso encore félicitation na makambo oyo toyebisa biso, po eza deya makambo oyo tosokolaki. Tomoni ke oza bamama moko na lelo mpe namoni su mama mpe mbele, ça m'a fait du plaisir parce que nous, à l'époque, quand on était des gamins, en fait, comme on dit en français, tobanda kovanda mpena boye, totala bino na batele OZRT. Lelo plaisir na biso etake baartiste atala na plaisir ya komona to ya kojouer na mutu oyo abandaki kotala ye mpe idole na ye. Donc mama, ngai nayebi biso na nkombo ya badiaspora tout, tokodecevoir yo te na makambo okotolo. Plutôt kutu wana ozala mpena omoi likambo omoni tosala biso moko boye, félicité biso lisusu. Merci beaucoup. Bobengaka mpe nga mpo abotuna mpe biso basantu. Tala moto abengaka biso kaka lizolo, ata bino moko, surtout yo ndenge nini tobengaka. Olinga te. Mama na obenga. Ozala bomoko na mona. Obenga mama. Mama Pembele, encore moi maloba mpona bana na yo. Bapapa na ngai na bamama na ngai, vraiment merci. Nasepeli lisusu lelo komona bino mpo nayebi mbula yango te, sanza yango te oyo tozalaka na bino, tosali mosala eboti mbuma. Lelo oyo bomati mati boke bapoto, boye bosengi lisusu tosangana. Vraiment esali nga kitoko, esali nga mpenza kitoko. Ezaleli oyo bobwaka te, bozala nango mpenza ke boye. Ah, tika tobenga bamama na biso, tika toluka bamama na biso. Boza na posa conseil, bobenga, bosenga, bokozua. Po oyo asengaka ye nde azuaka, ye mutu bapesaka. Yango wana koyebisa bino esukela boye te, ekoba mpenza, ekoba. Po komona bino boye lelo ndenge namoni bino, ah, esengo yango eza pasi, nazokoka mpenza koloba te, nazokoka mpenza koloba te, mpo komona boye lelo, ah, ah, eza matata, eza matata. Mpo kotala banda tozalaka kuna na musée, toyambani na Hans Ngabi, eh papa obunga ti okenda poto, ni kobenga ni koloba eloko te. Abima apembele, pardon, tokosolola, tokokutana, tokosolola, pardon mama, pardon. Kotambusa makanisi te. Ngabi te, natambusi mpo ekamwisi ngai. Abi te mama, zala kaka ndenge ozali. Lokola namoni su boye lelo, vraiment namoni ke eza ya solo, namoni bana na biso bati biso na motema. Eza liseki te, eza vraiment likambo ya solo. Yango wana bino ndenge boza wana, ndenge bopesi biso banimero na ndenge bozwi ya biso, boyeba kotuna basante, bobengaka ngai mama na bino oyo lelo. Soki bomoni nga, il faut tosenga Nzambe merci. Deux fois poison, deux fois poison, diabète ekoya, tension ekoya, mais Nzambe oyo abombaka nga, abatelaka nga, Nzambe ya papa Simon Kimbangu Kiangani, ye nde nasalelaka fiere, mpo soki ye te nde eloko te. Yango wana bobondela mpo na biso, biso mpe ndenge tobondelaka kaka mpo na bino, tomonana tomonana te, ekoba kaka mpe ekochange te, ekotikalaka libela na libela. Malamu tosanganaka boye, me tozela te ke moko akufa te, wana ya kitoko te, wana mpenza eza kitoko te mpona biso bamama na bino. Ndenge toza boye kaka nombre bomoni, boyebi bino mpe bana, bosunga biso na bino bandeko ya poto. Misala na biso boyebi yango très bien, bosunga biso, toza mpe bamama na bino. Yango wana nalobi kaka bongo. Merci, merci, merci na baoyo bayali kokende, bakende kaka malamu, babosana biso te, biso mpe tokobosana bino te. Yango wana kaka nalingaki naloba. Nayebi te bandeko na ngai nani so akozala na parole ya koloba par rapport oyo bamama bauti koloba. Ngai akozami vraiment nasepeli ya trop. Ntango tozwaki initiative, tolobaki aimons-nous vivant, tozela te moto akufa, après lobi bo bando ya ah, tozalaki, tosalaki boye, tosololaki na bana mai, tobi non, il faut tobanda kotalana. Ntango toza na bomoi, toyaka Kinshasa, boyebi, séjour na biso ezalaki vraiment court, mais on n'avait pas le choix. Toleli ensemble, comme on dit, il y a un temps pour tout. Tokanisaki mpe mpo na nini te tomonaka mama na biso. Ntango toloba boye, toyebi bien ke mama Boli aza en pleine convalescence na Maroc. Tosouhaite mpe babon guérison, biso nyonso bana na esika toza awa. Tobaki toa na bamama na biso, toa na bayaya na biso basali mosala oyo pendant longtemps, tozala na bango, tokenda mpo tolai mosusu distance, toyaka boye, tokanisaka te. Tobi désormais makambo wana esili. Donc soki toza na Kinshasa, fo tozwaka mpe temps ya kokutanaka, tokaboli ata mwa eloko ya komela. Tozalaki très bien réussi epa sere na biso Leya Ndaya, topesi ye merci. Tozalaki réussi epa sere na biso Bellevue, pour ne citer que cela, baoyo bamonaki barecevoir biso. Alors biso mpe na part na biso, tobai tokozonga te, tongai tomona bamama na biso. Je pense tosala mwa kobenga mwa ebele, mais mama Pembela amonani, topesi ye merci ya mingi. Topesi mama Alinga merci. Tokosenga mpe na bandeko boza mosika bazalaki kolinga groupe Salongo, bayeba ke 50 ans ya groupe Salongo eza kala mingi te. Biso bandeko toza ya diaspora, soki Nzambe asungi, tokoya kosoutenir bamama na biso na feti na bango ya nini. Ekozala esengo mingi to se soutenir ntango toza na bomoi, c'est très important. Même bino bato botala bagroupe Salongo, botala bamama na biso, bozelaka ate lobi apo okoma kobengana eh, ngai natinda yanga. Non, lesa mama Alinga lelo ntango azali, lesa mama Pembele, lesa mama Bipendu, lesa bandeko tout. Soki olingi osungasunga bango dans leur vivant, c'est très important. Alors biso moko tolobi, on dit la charité bien ordonnée commence par soi-même. Biso moko nano toyini tobanda yango po epesa mpe bato mosusu boza mosika motivation wana ke tosungana ntango toza na bomoi. Liloba oyo tokoloba yango, topesi déjà mama merci na ndenge orecevoir biso epa na yo. Tokosala yango de ndako a ndako, parce que mikolo ekoma so tozovoyage, tobando yaka ya groupe eza te, toyaka makambo ya matanga. Toza na bainitiative ebele, tosoli na bapeshanga baza wana, baleya Ndaya bazali, je pense pomona partout tozozala. Zwa mama lisusu. Bana bandeko na bino ya basi, si bayoki te, nakotambola na ngondo kobetaka. Surtout bango. Nakobeta bango, na si nalobaki, nakobeta bango mpe ata naongangela bango, baoloba na ngai eloko te, ata batata na bango oyo balakisa bango mosala. Ozoyokanga nga na esengo ndenge Lea aye kokutana na bino kuna, Ursile mpe aye kokutana na bino kuna. Esengo na ngai na ndenge boyambaki ye. Donc nasepeli ya koloba te. Bana bakoki kokende boye te. Oyo ngai nasali, oyo Jani mpe abandaki kolia, bino nyonso bokoli na loboko, biloko na bino yango wana bolia. Nalobaki ata naziki moto, ata bako nde nabimaki na 5 heures, su babeta ngai ata ngondo mpo na bana ngai, babeta ngai mpo na ngai. Mama, na Barcelone mo journaliste moko te asimba biloko na biso. Tozwi eh, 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 tozwi, non, tozwi matanga awa, tomoni cotisation ya motu te. Mama, basali bavi na nkombo na biso, basali balive na nkombo na biso, bafingi biso. Olingi kolia, kende na mbinza. Olingi kolia, kende na mbi, totiki mbongo kuna. Bosi ya 40 jours. Merci, vous pouvez nous libérer. Eh, bana mama. Humiliation. Ba confrère. Bino. Mutu Daniel. Mutu akozoka lelo awa. Kando Moses retard toujours. Ah, nga na yamba masa na ngai, ça fait au moins beaucoup des années. Ozwa image. Ah! Mama Sanoki, oumela te. Mama yaka, osala raison nini? Alinga. Yaka, osala orange. Airtel. Yaka. Kanga tindelo minga. Go. Go, ça va. Oh, na na bien. Mais c'est bon. Président Mimi, opesi bato mosusu maloba te. Oh, baisi baza balobeli oyo te baziki bavandi awa. Ici la retard oloba nini? Boya ba cameraman boya boya. Président ya syndicat. Président syndicat. Président syndicat. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Nabo nazwi modération. Toza na moni kasi to. C'est bon. Donc biso to bandeko toyoka nanu pardon, toyoka nanu pardon. Donc biso toyaki na circonstance ya matanga, mais initiative oyo comme toujours so toa na terrain moko. Moi j'ai toujours dit, Hans c'est un penseur en fait, aboulaka moi ezalaka très important. Dès qu'il a pensé à cette idée, nga nayaki partant komona bamama linga, komona bamama nyonso baali awa, et ça fait toujours plaisir. Plaisir eza nini? Bamama oyo ntango babandaki théâtre, parmi bino tozali awa, biso toali ata mosusu mosusu babotamai nano te. Alors ntango bazokola na art wana, bazovirir na art wana, tozokoaccompagne bango vers la retraite ya mosala oyo. Donc biso toza na besoin ya kosoutenir bango, toza na besoin kozala na présent na vie na bango, kopesa bango coup de pouce, kolakisa bango ke boza bino moko te, boza na biso, biso bana na bino, biso bana na bino, toza kosoutenir bino na bacirconstance nyonso. Nouvelle moko ya pasi toza nango, mama Boli aza na convalescence na Maroc. Donc Nzambe asala biso grâce, parce que tozela retour na ye en bonne santé, azongela mosala na ye comme d'habitude. Donc bamama oyo lelo bayambi biso, tozolia, tokotonda, tokosepela. Ndeka Hans abetaki sete, bato bamemi bacaméra, s'il vous plaît, ne touchez pas à nos wins. Nos wins c'est la nourriture, bosimba yango te, botelema mipanzi. À bon attendeur, merci. Bon, napesi maloba. Ozela napesi mama bana no nyonso po baloba lelo eza bongo te, mama osika napesi maloba na mopesa mobutu lobata liloba moke mpona nde toyotala bamama. Mama ye moko abengi nga leka. Otelema na formule 1. Ayebi ke akɔtaka, abimaka, akima. Donc botelemaka wana, ngamba azoya wana. Déjà merci botelemaka. Ba diaspora, parce que bango bazalaka na poto, biso awa na Congo. Déjà nakuti makambo eza mbala liboso te. Déjà nga nasala une partie ya soirée ya bamama, je pense que eza ba 2 ans passé, na honoraki bamama mpona bayaki bango nde balakisa biso nzela. Sikoyo ka nde ezalaka ke makanisi yango etambolaka partout, esali ke na badiaspora na ebongo tozalaka toyebi ke bamare baza, il faut totalaka bango, tozelaka kaka liwa te. Se bango balakisa biso nzela te, nde ebale ya basonia babiso toza te lelo. Comme bango bazali, ezaka basi te, na mibali mpe bazali. Donc ya malamu ezalaka te eza mokie, tomonaka bango. Donc voilà. Naliaka libokelaka awa, naliaka limbondo awa. Donc mama alinga nde motasalelaka biloko olia wana. En tout cas badiaspora, Nzambe akontinue kobatela bino. Toza wana biso ya balea toke tozokende. Te, nabosanaki, nabosana eloko moko mpesha. Lea Ndaya ayambi biso deux fois na ndako na ye, tolie bien, totondi, tomeli, tolali, tolamuki. Belvi Kandi ayambi biso na ndako na ye, c'est-à-dire quand je parle de sa maison, c'est là où elle travaille. Tolie, tomeli, y a pas photo. Donc tozopesa baexemple na nouvelle génération, la jeunesse d'aujourd'hui. Prenez l'exemple à vos aînés, chez vos aînés. Exemple oyo ekoapporte bino un plus, c'est-à-dire bozala bomoko, bozala together. Biso osalaki mosala oyo ya théâtre, tozotourne Ursila ye na makayabu na scène, nga na kolia yango, nakangi misu sans ke na pose baquestion. Mais lelo ekomi soki moto aye na nzungu ya biloko ya kolia, bokomi kobanga, bokomi na inquiétude. Nga na banda otia poudre ya Sila, na otia poudre ya Ursile, na otia poudre ya Miracle, je me posais pas de questions parce que baza bandeko na ngai ya basi. Mais lelo bokomi na inquiétude moko, on dirait liwa nde ekomi pembeni, or que art nde fallait ezala pembeni na biso. Donc tosala effort, aimons-nous réellement vivants. Je reprends, aimons-nous réellement vivants. Il faut pas profiter na faiblesse ya baene na biso, parce que olati fashion, oza na mutu ozoleka, c'est comme si ye aza na eloko te. Il y avait quelqu'un qui a tracé le chemin pour yo leka après. Donc c'est-à-dire moto asalaki nzela oyo aza important, biso bato tozoleka oyo tozolanda nde chemin na ye. Oyo na ngai nayebisa bino ka yango. Merci. Ezalaki ya kolia na bajournaliste. Nayeba na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah. Nayeba na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosala, azosala. Nzamba basango azosala, azosala. Salilanga Yesu. Alléluia. Yesu aza na komba. Kombama na yo Jésus. Kombama. Tino. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi natatola. Nga mpe natatola bosambela yo. Yoka bosenga na nga Nzambaka basaye. Yoka shije na nga ye Nzamba naye na bapasi na nga kosabo Nzambe na yo. Naye na kozanga na nga kosabo Nzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo. Longisa nga Yesu, Merci Jésus. Nalebi bia bisenga senga Nzambe alonga. Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisenga senga Nzambe alonga ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, kotika ngai te. Lokota nga yo yo. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Wateteshina, wateteshina nsambi watenzelela. Wateteshina, wateteshina nsambi watenzelela. Yeso, yeso, lesa mokatanga lesa. Lesa mokatanga lesa. Lesa mokatanga, lesa mokatanga ye. Lesa mokatanga lesa. Alléluia. Chilo. Chilo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yembe nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yembe nzambe libela. Lelelelele nalingi mobali oyo, mobali oyo nalingi, mobali oyo Yesu aza Nzambe ayoki bosenga na nga, Nzambe akabasa ye, ayoki sujet na ngai ye, Nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesinga lopango, natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesinga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai Chilobo, Yesu alokoti nga, apesi ntina, aza Nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo, beta mololo wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Tozobouge, tozobouge, obinaka wapi ye mpona pambola yo. Ingénieur Guy, on est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Chino. Sala ngoko, sala ngoko, sala ngoko. Tindika, tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia. Mère abi pake na mai, après tozwa nde suku mwana. Nayeba na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah, yeah. Oh. Nayeba na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo mosantu yo, monisanga loboko na. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi natemoigne nsango. Nga mpe natatola bonzambe na yo. Yoka bosenga na nga nzamba na masele. Yoka sujet na ngai ye nzamba na yo. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Merci Jésus. Yesu mokoni ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu mokoni ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu mokoni ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi te bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Jésus. Kotika ngai te. Lokota nga yo, yo. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga yo, yo. Lelelelelele, pesa wafako. Lelelelelele, pesa wafako. Watitishina, watitishina, nsambi watenzelela. Watitishina, watitishina, nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, pesa mukantangalisa. Pesa mukantangalisa. Pesa mukatanga, pesa mukatanga, yeah. Pesa mukatanga, pesa. Chiro, chiro. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nza balokotanga. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te, oyebi te bisika nza bazwanga. Soki nakoma kobina bina opekisanga te, oyebi te makambo nza basalelanga. Nzambe nazobikela oyo naza koyembela. Nzambe nazoyembela aza Nzambe bosolo oyo naza koteya. Mai ezali awa singo ye. Nalingi mobali oyo, nalingi mobali oyo. Eza mokongo na ngolo na monzala. Nayoki bosenga na nga Nzambe akambasale. Nayoki sujet na ngai ye Nzambe. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, nazalaka kobala te, apesi nga apamboli nga Yesu, Yesu. Apamboli nga Yesu, Yesu. Yesu apamboli nga, apamboli nga. Chilobo. Yesu alokoti nga, apesi ntina. Aza Nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo. Beta mololo. Wapi bafils du prophète? De Dieu. Bana centre de réveil. Ozo bouger, ozo bouger. Obinaka wapi ye? Mpona pambola yo ingénieur Guy. On est ensemble. Na Yesu elongo tozomata. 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 Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Lingana, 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 lingana. Nani aoloba? Nayepa na yo. Oyeba bafrançais, bafrançais ezali awa. Monisanga loboko na yo, nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo. Binazoya. Nzamba lolo yo azosale, azosale, nzamba lolo azosale, azosale. Yeah. Oh. Nayepa na yo, bananga, monisanga loboko na yo, nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo, nzamba lolo yo azosale, azosale, zambaka basangolwe azosale, azosale, salelanga Yesu, oh, salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, kombama tiloba Yesu. Nalingi natatola Yesu, papa, nalingi natemoye nsangango nga mpe natatola bonzambe na yo. Yesu ya bato, yoka bosenga na nga, nzambaka masele, yoka sujet na ngai ye, nzamba naye na bapasi na nga, kosa bozambe na yo, naye na kozanga na nga, kosa bozambe na yo, salela nga Yesu, Yesu. José Baila. Nazosolaka na bana na ngai ti bana bado otindela ngai biloko na azasi, biloko ezo okóma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na Belgique, ekómaka te. Mais bazali koyiba. Ah, nalembi, nalobi. Na France, na minute oyo, agence ya sir eza moko na France. Lokola bango baza na France, agence na France eza na Rennes, précisément na Rennes, JB Service. JP Service otie lelo ekomi international. Tata na ngai JB Service, merci. Tala biloko na ngai obe ndenge bana batindaki, ndenge mpe biloko ekomi. Nde nakanisaki yo oza mondele. José Bayila aza mundele te, aza kaka congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo, JB Service eza esika ya kobunga te. Na France, eza précisément na Rennes. Banimero ya kobenga yango wana oza komona awa. Na Kinshasa eza na Sainte Thérèse, na Nzile. Soki kaka moto akomi na Sainte Thérèse, na nsima ya station directement, soki atali kaka boye, mbala moko JB Service epai ya José Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te. Bon, eza na province. Ezali mama Marizane, ndeko na ye azali na Congo Central, azala na Mbanza Ngungu, ezala na Kimpese, ezala na Kisantu, to na Boma, to na Mwanda. Soki kaka abengi na ba nimero ezali awa. Bakotikela ye biloko ti kuna, même voire même na Lubumbashi. Lubumbashi ziba service bozala na agence moko ya si ebongaka sisili kaka na ngambo ya Brazza tala Brazza Pointe Noire ziba service ezala kuna Ezali soki baleke Angolais elali te yango Angolais vezeliyakotoyanga biloko na ngai nakende bolelela na ngai. JB service etali eza mosika azobeta bango. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah, yeah. Oh. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe na ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambaka basa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bya bisengasenga nzambe alonda ye. Nalebi vi yapesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bya bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, kotika ngai te. Lokota nga yo, yo. Mesa wafako. Lelelelelele, mesa wafako. Wateteshina, wateteshina nsambi watenzelela. Wateteshina, wateteshina nsambi watenzelela. Yeso, yeso, mesa mukatanga lisa. Lesa mukatanga lisa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela ye nde nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koteya ye nde nzambe libela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo, Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga, nzambe akabasa ye, ayoki sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesinga lopango, natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo, nazalaka kobala te, lelo apesinga libala, apamboli ngai Yesu, Yesu apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli nga, apamboli nga, Chilobo. Yesu alokoti nga, apesi ntina, aza Nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy, on est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Chini. Sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Sindika, sindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Haleluya.